Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur, shalom, shalom, na pokwa lelo, to kutani susu kwete, to bonde la nzambe, na kati ya mabota, mungu na panzi mabote ebele, apanzi mabale ebele, bien tango ebele mi kwete, to ya ete to bonde la nzambe, ete to ebako bebisa, misala na ye, ete to sangana, to zalana unité, et batteur mukili baloba, l'union fait la force. Yango biso peto sangana, tout ça la force, nakati ya ba couple, nakati ya mabala, tous hommes ont été plus de 95% ya mabala ba chrétien, ezali na poto poto, ezali na division, ezali na divorce, ezali na séparation, bien aimé dans le Seigneur. Bana bazalina ba situation malamu te yango de kolo alingi te a restaurer ma bota bien-aimé dans le Seigneur. Ezali wabino mote Philippe ndemutwazana mikona pourquoi lelo pete to solo là de la part de Dieu pete to bon de l'ensemble na pourquoi lelo balinga mi katina kolo bien-aimé dans le Seigneur. Bandako benga ndeko susu onano éviter à se connecter bandako ko yebisa ko bete solo oyo ya mabota na baninga ete to sangana mabota nyonso to sangana afin que munguna kota susu te ma ebele ya mabota munguna avande la biso avanda mais azakutu à l'aise azana ya l'aise ponani pete to zali ko benga na ete bien-aimé dans le Seigneur mais tangwana ezali susu te ce temps-là est révolu to komina tango ya Yesu Masia tango ya ke to retrouver la sérénité na katina mabota même avant to bondela bien-aimé dans le Seigneur to kotanga passage mibale yango de e ba ko introduire biso na prière ya pourquoi lelo la prière puissante ya pourquoi lelo Bible était depuis Jean-Baptiste tina mukolo oyo tozolo bana yo boye dekonanga le royaume de Dieu est forcé ezali susu royaume ya ba fainéante ezali royaume ya balali pongite bien-aimé dans le Seigneur to fongo la misu était tout mon enkembo dans Nzambe na ba mabota la biso to kotanga ba dans Nzambe na mukanda ya Jean chapitre 14 verset 27 Bible elobinini balingabi katina nkolo. La Bible nous dit ceci. Voilà nkolo moto azali koloba, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne, que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Bien-aimé dans le Seigneur, kolo avant matin, il nous a garanti alors que nazo pesa bino nazo tikela bino kimia nazo pesa bino kimia oyanga. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali katina Yesu, ezali Yesu nde mutu akoko pesa kimia na mabota, ezali biso te mbongo te bien-aimé dans le Seigneur, allocation familiale te bien-aimé dans le Seigneur, to hypothéquer lola te pona makambo ya mukilo bien-aimé dans le Seigneur, to luka kimia to luka ki na mukolo wana ete to luka kimia na mutu nyonso, metale susu verset susu eyeke di kolo alobi na couple na yo na motema na yo wana apesi kimia ndekolanga soki ozana kimia na kolo bien-aimé, toko kende na biso epaité bien-aimé dans le Seigneur. Yango de kolo alobi, je vous laisse la paix. Yango zala na kimia, libota na yo zala na kimia, couple na yo zala na kimia. Yango de mabomoni prière oyo, ezali prière ya mabota, ezali prière pour être kimia ekota na kati na mabota, boloka ne ekota, bari incompréhension ici la bien-aimé dans le Seigneur. Zala motu o ya koluka kimia, ya luka kimia, hal kimia luka kimia pa mbali na yo, luka kimia et pas mwasi na yo, luka kimia et pas ya bana, bien-aimé dans le Seigneur. Yango de na pokwa lelo, toye pete toye kola, makambu oyo, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Bomi tungisate, bien-aimé dans le Seigneur. Soki likambu songole ezali ko tambla malamu te, bomi tungisate, bozala bomboko, Bible elobi ke mwasi na mobali, soki basangani bakol mutu moko 1 plus 1 égale 1. Yango de mathématique ya Nzambe bien-aimé dans le Seigneur, boluka kimia, tozala na division te na kati ya couple na yo, na bana na mwasi na yo, division ezala te bien-aimé dans le Seigneur. Yango de tina otoyeli pete to bondelaka to kutanaka, la Bible elobi ete esengo soki bana na Nzambe bazali ko sangana, tango tozali ko kutana boye tozali ko sangana, to benga pe baninga mususu ba oyena ba kotite na groupe to kota na groupe to pelisa
moto na kati na ba couple que kombo na Nzambe etombwama. Bien-aimé dans le Seigneur, bomi tungisate komi tungisate yaya tango zali komona ete maboti zali koyate komi tungisate peut-être quand nous sommes les alités na kati na couple na yo kolula mutute yaya kolula te komona te oyebeli nzela oyo ye azwi la moté. Bien-aimé dans le Seigneur oyebi yango te oyebi nzela te kotala ye te. Mais bien-aimé dans le Seigneur suka na bango ezalaka kaka mabe tala bato minene ndenge bazali kosuka na politique bazali kosuka kaka mabe babomi bomi mais tala suka na bango. Mais ndekolanga ndima olia lipa na yo kaukawana na kimia luka kimia yaya luka kimia toye na groupe po na koluka kimia na kolokolo alobiki na tikeli bino kimia verset ya bibale ndenge tolobaki ezali ete kanda. Bien-aimé dans le Seigneur, Kola le Biboye, Namkanda et à Ephésiens chapitre 4, verset 26. Ephésiens chapitre 4, verset 26, la Bible nous dit ceci. Si vous vous mettez en colère, ne péchez point, que le soleil ne se couche point sur votre colère. Bien-aimé dans le Seigneur, celui aussi qui tosa batu. Bien-aimé dans le Seigneur, Yaya, Koka c'était une balle d'ailleurs à ange. Yaya koka sate ke mwasi na yo aza ange auti na likolo aza mutu akoko beta yo libaku mais soki osiliki yaya kolala na kanda te soki olali na kanda ekozala mabe mingi koleka. Si vous vous mettez en colère, ne péchez point, que le soleil ne se couche pas sur votre colère. Bolala na kanda te moye kote la yo te na kanda okei kolala na kanda yaya okokotisa satana na kati na ndako na yo nyonso ekokwela mutu na yo na logique ya Nzambe na justice ya Nzambe ekolo yo nde mutu ozokanisaka mutu oza na raison. Mais epai na Nzambe justice na Nzambe ezali autrement yango koevite ete makambo ekoyela yo te. Bien-aimé dans le Seigneur yango toluka kimia yaya kozala motomboki te mutu ya kanda mutu ya colère mutu ya motomboki. Bien-aimé dans le Seigneur mikitisa ete foyer na yo makambo etambla manam yango de ba verset mibale po tozaki nango na poko lelo po ete emema biso na prière po ete soki tozali koyie kolate tozali koyekolate tokoyeba te ke nini tozali koya kosala tozali kobondela mpona nini bokoyeba te yango nde ngai en tant que mokami nayebi ndenge nini ya korepartir yango parti moke ya parole de Dieu parti il y a prière au privilégié non soumis balé kozwa te que yo olingi kaka parole de Dieu olingi prière te ou bien yo olingi kaka prière olingi parole de Dieu te yango bien-aimé dans le Seigneur kolala na kanda te kozala motomboki te kimia toka kimia oyo ke mbongo ekoko pesa kimia te yaya mbongo ekoko pesa kimia te tala bakufi na corona a batiki mbongo etikali ba million etikali ba villa etikali ba voiture ya kitoko etikali bien-aimé dans le Seigneur ezala ngai jour de beaucoup tokotika ngo bien-aimé dans le Seigneur yango nde to hypothéquer lola na biso te kaka mpona biloko ya mokili kimia na nkolo yango nde tokoyeba kobondela na pokwa lelo mpona kobelela kimia na mitema kimia na mabota na biso yango nde to bandi koadore Nzambe. Alléluia. Il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, béni soit son nom, mon sauveur, sois loué à perpétuité, il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, béni soit son nom, mon sauveur, sois loué à perpétuité, je le suivrai, toujours avec joie, je le suivrai, toujours avec joie, je le suivrai, toujours avec joie, mon sauveur, sois loué à perpétuité, je le suivrai, toujours avec joie, je le suivrai, toujours avec joie, je le suivrai, toujours avec joie, mon sauveur, sois loué à perpétuité. Nakolanda kino nasuka nakolanda Yesu kino nasuka nakolanda kino nasuka, mon sauveur, sois loué à perpétuité. Nakolanda kino nasuka nakolanda
Kino nasuka nakolanda ye. Kino nasuka mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Nakati ya couple toyemba. Tokolanda ye. Kino nasuka tokolanda ye. Yesu kino nasuka na mwasi na bana. Hallelujah na mubali. Biso nyonso tolanda ye. Tokolanda ye. Kino nasuka mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Bien-aimé dans le Seigneur. Nous avons mungongo ya bienté. Maintenant on a yembaka na monaka na kota na dimension mususu yango de tobele la Yesu. Akota na mabota, akota apesa biso kini avanda kati na mabota. Bien-aimé dans le Seigneur. Bientôt la fin du monde. Mokilo oyo ezali kaka tokosuka kaka na vie oyo te. Bien-aimé dans le Seigneur. Il y a le châtiment éternel, l'enfer est devant nous. Bien-aimé. Yango to bongisa puete toke de kokota na moto te. To bandi kwa adoré. Na poko alelo ko banda ko kumisa ye. Na poko alelo bien-aimé dans le Seigneur. Fukama place aux alliés. Andako simba mwasi na banana yo. Tozoko prier ensemble. Signe à unité. Il y a unité, il y a famille. Bien-aimé dans le Seigneur. Pwete munguna aya kokota. Aya uzwa isika ya kokote la te. Banda ko adoré. Tozali ko adoré Nzambe munene. Nzambe na Nzambe ya kimia. Kombo na ye le prince de paix. Et le prince de paix. Yango de pourquoi les lois ezali pourquoi ya kimia. Yango to eko bonde la koluka kimia. Avant to kende ko lala. Bien-aimé dans le Seigneur, atapo banda kosola na mobali na yote. Oyo lobisa ye avant boke de kolala. Maloba na Nzambe lobi na ngai awa ete na ye kote ngai na zamote ya kolala na kanda wana te lelo. Kanda wana tonsusu eza déjà ya kala. Alléluia. Fongola motema na yo, fongola motema. Oko kende kozika pamba. Alléluia. Tozoko adoré ye. Na pokwa lelo bien-aimé na miteme fungwama. Prière ya pokwa prière. Ezali kohuta nakati ya motema babondelaka Nzambe na mbebote ya abondelaka Nzambe na mbebote abondelaka Nzambe na fond du cœur nakati na yo bien-aimé. Alléluia. Ozali ko adorer ye kumisa ye bien-aimé dans le Seigneur. Tango ba mususu bazoluka mabala yo zana libala wana olingi kuto bebisa ngo kaka pona bakanda pamba ndeko nanga oyebi kombe ba bazali ko beta ba prière ya ba 3 jours ya ba une semaine ya 21 jours pour être à libala. Mais yom tozana kati na libala olingo bebisa ngo kumisa Nzambe pona libala kumisa Nzambe ke uzwa mobile kumisa Nzambe ke uzwa mwasi kumisa Nzambe ke obota uzana bana bokumisa Nzambe ke po bozana ba parent yo mwana oyo yo ndenge mutu ozala katetina na papa na yo na mama na yo oyebi kombe bana bazali ko souffrir ba oyo bazangi ba parent. Bien-aimé dans le Seigneur biso nyonso. Alléluia. Prière ya ko condamner mutu te prière ya ko bongisa to ete makambo ebonga to vivre la gloire de Dieu. Tozo kumisa. La Bible nous dit que va yiko ba kende ki ko bondela que le Seigneur était apprends-nous à prier. Jean-Baptiste a appris à ses disciples comment prier. Toi aussi apprends-nous comment prier. Et il leur avait dit Boloba était bon continuayo et ya Seigneur bien-aimé dans le Seigneur va dire que le règne de Dieu nakatina ndako na biso nakatina motema na yo motema na wana oyo tombo kakawana belela de règne ensemble et conquérir yango. Alléluia. Que ton règne vienne na poko alléluia. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur règne ensemble avant toke de kolala Nzambe oyo abatela kibiso journée mobimba. Bien-aimé dans le Seigneur rebelle basali accident rebelle bazana soins intensifs na tango oyo ebele na soins palliatifs bazali kozela ete bakata motema. Bien-aimé dans le Seigneur yo nanga tozana etawana te tokumisa Nzambe te ponani de konanga ataku yo zo bela na maladi wana kumisa Nzambe oyo azali Nzambe na nguya avant to sil sa prière oyo. Bien-aimé soko zo prier na kati na yo toko sil sa prière oyo kozala sous na maladi te Nzambe oyo ya ki pona kolongo la biso na maladi. Bien-aimé dans le Seigneur to kumisi abatel biso moyi mobimba Zanzambe. Alléluia. To kumisi au papa to pamboli monene na yo pete ujali Nzambe na bombo. Que ton règne vienne papa yo de régner na bana yo régner na mwasi nanga yo régner na mobali nanga. Alléluia. Yo régner na kati na ndako yo régner na finance yo régner na ba problème nanga ozwa contrôle ya nyonso papa to beleli yo na pourquoi lelo. Bien-aimé dans le Seigneur est-ce que tu es là
est-ce que tu es là? Alléluia, tozo komisa nzambe oyo tozali ko élever Yesu Masia na ndako na biso yende avanda soki Yesu avandi kati na bandako na biso toko vivre la gloire de Dieu, toko vivre la puissance de Dieu, toko mako vivre kaka ba miette oh ndeko na nzambe azomona biso na makambo minene mais biso tozali ko se contenter kaka na makambo ya mike. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur yango tozobelela ye ete Yesu Masia a régné azwa contrôle ya mabota azwa contrôle ya libota nanga. Pourquoi les autres ont été de la kosenga kimia mais ya liboso tozosenga nzambe alibisa biso na pourquoi les autres bien-aimé totambula kimo imobimba ndeko na ngai soki tango susu ete olobisaka mobandi na yo te olobisaka mwasi na yo te olobisaka mama na bino te. Alléluia, na pourquoi les autres ndeko na ngai réconciliation. Alléluia, on s'est réconcilié na mwasi na yo on s'est réconcilié na mobandi na yo. Alléluia, nzambe ya kimia na yeko na meme bino liloba ya kimia oyokolo alobi ete na tikele bino kimia ndeko na ngai. Alléluia, senga mawana nzambe. Alléluia, ete nzambe limbisanga pete na bandako lobisa mwasi na ngai te pete na bandako lobisa mobali na ngai te. Alléluia, le prince de paix, le prince de paix, le Seigneur. Pourquoi alléluia ezali pourquoi kimia tobandi kobelela kimia na nzambe kimia na nzambe belela kimia lelo toye kosenga kimia. Alléluia, que la paix de Dieu inonde mon cœur, que la paix du cœur inonde le cœur de mes enfants. Alléluia, kimia na nzambe kimia na nyonso. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur soki na libala na couple kimia ezali ke elengi ya ndenge wana bien-aimé dans le Seigneur ekokoma ndako wana koseka na koseka. Alléluia, quelle ambiance soki kimia ezali na kati na ndako na bio mokonzi na kimia yonde yaka belela Yesu tozobelela Yesu yende mokonzi na kimia et apesa biso kimia. Pourquoi lelo pourquoi kimia alobi kete je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Kimia oyo mokili ekoko pesa te kimia oyo allocation familiale ekoko pesa te ndeko na nga ozokende lifelo ete pete olingi te ke mobali wana yebe alia mbongo ya bana bogotama na bino mibale bien-aimé dans le Seigneur kaka mpona yango luka kimia ata bosuki okabwana na ye bongisa mpona mbongo wana yaya ekomema yo na lola te mbongo ekomema yo na lola te bien-aimé dans le Seigneur eluka ete na maloba oyo yoki na ex na yo bobongisa ete imbana wana bobota bino mibale. Alléluia, iyo oyo. Alléluia, alléluia, bongisa na pokwa lelo tozosenga kimia na nzambe kimia na nyonso kimia na banzoto na biso yo ndeko ozali kobela biso nyonso batozali na nzoto malamu tozobondela ndeko azali connecté na biso oyo azali kobela dika na kombo na Yesu tobeleli kimia na nzambe na kati na nzoto na yo na baselule nyonso ya nzoto na yo. Alléluia, na baorgane nyonso oyo ezali defecté. Alléluia, tikete oyamba kimia na nzambe. Pourquoi lelo pourquoi kimia na nyonso kimia na finance kimia na bana. Alléluia, tozosenga ete tozala na bana ya kimia batala bana ndenge bakoma mobulu ezali oyo ya diable nde moto aya nango bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia, tozosenga kimia na nyonso bien-aimé dans le Seigneur. Papa kimia etondisa ndako na nga. Alléluia, tolamuka na kimia totambula na kimia. Alléluia, mwasi na nga azala na mwasi ya kimia mobali na nga azala mobali ya kimia bondela yaya bondela. Pourquoi lelo ezali pourquoi ya kobelela kimia na nzambe avant tokende kolala epongi na biso mpe ezala mpe bapongi ya kimia oyo bazalaka na bainsomnie belela kimia na nzambe ete insomnie ezala te na kati na pongi na yo. Alléluia, baoyo baganga na se ya pongi belela kimia na se ya pongi. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur tobelele ye abengami le prince de paix, le prince de paix Jésus tozobelela Jésus azwa contrôle ya nyonso na pourquoi lelo tozobelela kimia na nyonso motema nanga ezala motema kimia nazala moto ya motema moto te nazala moto ya kanda te. Alléluia, au nom de Jésus baoyo bazala na kanda tozobelela marteau ya nzambe. Jérémie chapitre 23 verset 29 elobi que sa parole est comme un marteau. Tozali ko invoquer marteau ete briser yango na pourquoi lelo avant tokende kolala milimo ya incompréhension milimo ya kanda milimo ya botomboki. Alléluia, olingi koyokela mobali na yo te olingi koyokela mwasi na yo te olingi koyokela bapara na yo te tozali ko briser yango na pourquoi lelo ete ezali
libondeli ya famille yango nde tozobondela po ete famille oyo ebonga tozala bato ya esengo na esengo yango na pokwa lelo tobandi koevoke esengo alleluya tozobelela esengo tozobelela la joie de vivre ensemble alléluia esengo na motema na kombo na Yesu bien-aimé dans le Seigneur tosengi esengo na pokwa lelo alléluia milimo nyonso ya division tozali kozwa siko autorité likolo ya démon esprit nyonso oyaka mpona kopanza mabala oyaka mpona kobesa bato mitu tozobengana yango na ndako na ngai banda kobengana na ndako na ngai banda ndeko na ngai alléluia na ndako na yo bonde bengana démon wana ya division démon wana ya divorce démon wana ya séparation bima kende badémon bakokozala na kimia te na bandako na biso bokende au nom puissant de Jésus lelo ezali mokolo ya kimia toye koinstaure kimia na mabota kimia na nzambe yo démon nyonso ya mabe démon nyonso ozali kotia mobulu na kati na ndako na ngai bima kende totika bango lisusu te démon nyonso bima ezala ya sorcellerie ezala badémon toyekokuta na mboka oyo ezala badémon touta na bango na bamboka touta bima kati na bombo na ngai satana bima kati na couple na ngai bima kati na foyer na ngai au nom de Jésus bima kati na bana alléluia kimia na bana kimia na biso kimia pokwa lelo ezali pokwa kimia tobeleli kimia na nyonso kimia na finance tala mobulu na kati na finance osimbaka mbongo te diable atia des autres kati na finance au nom de Jésus milimo ya pauvreté bima milimo wana ya célibat bima alléluia milimo wana ya célibat bima alléluia ba femme de nous bima un mari de nous bima alléluia ndeko yo de muto yebili kambuna démoni no yebi bengana he bien-aimé dans le Seigneur to komina suka na pokwa lelo ya prière na biso to bandi kotika butu na biso na maboko na nzambe et Seigneur a sécurisé ba demeure na biso Seigneur a protégé biso bouclier à foi et protéger moko na moko butu nanga na maboko na yo na mosinanga na bana nanga butu ya lelo papa yo de vous allez mobateli malam vous allez mobateli moko na moko azobo de la pona bomo na yo bondela pona foyer na yo pona couple na yo alléluia bondela pona demeure na yo alléluia nzambe tata ndako oyo sele yango na makila na Yesu Kristo papa ndako oyo verrouillé yango monde ya ténèbres et monde à bisoté alléluia ocha mur de rein infranchissable oyo monde ya ténèbres bakoko kotate oyo bandoki bakoko kotate bouclier ya foi protéger moi sinanga et protéger banananga bouclier ya foi a pas sécuriser demeure nanga tolala pongi la kimia papa yote mutolo bake tokola la pongi na biso ikoda la kimia moko te akoya ko troubler pongi na biso ezali lobana za papa ozaka toujours sima lobana yo pona ko exécuter yango papa moko te a troubler pongi nanga moko te a troubler pongi ya mwasi nanga moko te a troubler pongi ya bana nanga moko te a troubler alléluia au nom de Jésus moko te a troubler pongi ya mobali nanga ndeko bondela pona mobali na yo bondela pona bana alléluia papa sécuriser demeure nanga sécuriser nyonso papa alléluia sambo papa tolala na kimia armée céleste et monter garde moto na yo zinga biso nyonso akomeka na butu na lelo akangama nyonso akomeka na butu na lelo azika mopanga na yo ekata ye au nom puissant de Jésus alléluia bien-aimé dans le Seigneur que le Seigneur te bénisse et te garde que le Seigneur fasse lui sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce que le Seigneur tourne le regard vers toi et qu'il te donne la paix qu'il te donne tout ce dont tu as besoin et pour la vie et pour la piété au nom de Jésus bika na maladi wana ndekolanga loboko na nzambe na ngai touche yo na pokwa lelo omona changement na kati na vie na yo na pokwa lelo alléluia bika na maladi alléluia ba Seigneur a visité yo mona loboko na nzambe au nom puissant de Jésus alléluia amen bien-aimé dans le Seigneur acclamons le Seigneur tobeti maboko pona Yesu asangisi biso na mabota dekola ngai lobela ngo pe na moninga mosusu lobela ye ete yaka ensemble toyeba kosangana tobondela ensemble belela ndeko oyo nyonso nano sabone te sabone na yo dekola ngai basabona kaka mbala moko pe soki oyebi kosabone te ndekola ngai tuna pe moninga oyo ayebi ba jeune bayebi makambo oyo malamu ndekola ngai tuna
afin que pokwa nyonso olie ke to benga yo ekobanda kosone na téléphone na yo oyeba ke non heure ya prière ekoki. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Yangwana boyeba ke tozali susu na ba prière ya tongo ezali tozana ba enseignement kota kaka ya site okomona ba programme nyonso otozana ngo sala pe commentaire na nzela commentaire na yo mutu msusu akoko bika koleka kutu motei loba likambo me na commentaire ya direct boye ekoleka bien te pete ezokende mbangu me tango video ekotikala na chaîne yaka ete fongola sala commentaire stika pe témoignage na yo okoki pe kote ata mutu moko olobi ke nzambe apambola yo omoni mutu wana alandi yo ete nyonso wana ekozala lipamboli na yo tokutani susu mokolo na lobi na kombo na Yesu. Amen, amen, amen.